Boutique Bijou d'or Mosi Elengi. Boutique Bijou d'or Mosi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or. Boutique Bijou d'or Mosi. Elengi. Grace Mbizi po Jesus a vivre Herode aboma bana ya mike omoni punition nzambe il faut apesa nga na yo oyo alobaki verite oyo alobaki lokuta il faut ka ba touche bana Grace makambo nyonso olobi nga nayoki nga natomboli liboko na nga nabeleli banzambe nyonso ya mabele ya Congo nabeleli oyo le créateur oyo akufa mpo na biso sur la croix le ressuscité grâce soki okabelaki nga ata litanga ya mai natie ana na ngai ange omama na oloba no lelo grâce otambola na mwana no na bahopitau nyonso ya paris baomona maladi ya obela te ti oyo osa dementi grâce soki yo opesaki ngai boko na si natomboli yango likolo atanke mwasi nga na mwana quelque part yo mpo oza mwana quelque part toboti bana na obanda de 1 soki olia mbongo ya vodacom te nzambe apini yanga grâce soki yo na paris okabelaki nga ata litanga ya mai naoloba tant que mama mpo mpe na mwana quelque part yaya kanga ata lelo moi ntango oza live ose prépare natie bana en jeu nga atambolaka na moto na kinshasa natambolaka partout nazotia témoin ba esprit en tant que mineur et majeur tous les esprits négatifs et positifs Soki okabelaki ngai ata litanga ya mai, yaya, nga nazwa punition. Nzambe apunir bafuye entraille nga. Soki okabelaki nga eloko te, il faut bafuye entraille na yo eningana. Et puis na osanta suka oyo okoseli makambo na internet. Mpo yaya kotambola okanga bandoki mille mais baloba noka zonga place yo osalaki mabe zonga place yo osalaki mabe nazotia nzambe en jeu soki okabe omoni nafuka soki okabelaki nga ata litanga ya mai ke ozwi yango otya yango na mosapi otye nga na monoko nde bana ya israele bayokaki mposa mai na desert ayaya ah, nzambe apini baentrai na nga soki opesaki nga eloko te mais nga nalesa yo mbongo ya vodacom yaya c'est préparé c'est préparé conséquence ecorrigeaka mieux que conseil po sikoyo il faut bozala corrige na baconséquence vous avez déjà fait assez de mal comme ça omoni nyonso nayoki nga na cheka omoni makambo elekelo mokili emona ndenge bandolela ndenge bandolela nga na tie bana 4 nga na tie kaka ya moko na terrain ya yo kaka moko na tie liboso ya banzambe na ye na jugement ya banzambe bakatela nga na yo nabengi babisimbi nyonso tu oyo baza na baki natiki likambo somba ye na monde spirituel soki yo opesaki nga ata litanga ya mai yaya loba yo obimaka makila chaque mois te loba yo oza mwasi lokola nga te loba obota mwana lokola nga te yaya okotambola otambola yango natie bato oyo bino bokosaka bango temoin mpo ntango ekoma eh, manike alobaka omoni lokuta na bino nalobimisa yango boye na pwasa yo soki okabela ngai nga manike yo na vie na yo soki okabela nga mbongo ata 1 euro grace mbizi nzambe akokota likambo oyo nga natie mwana na nga kaka moko ya mwasi natie mpe mwana na yo rachel yo ndenge oza wana okolela nzambe na likolo azoyoka nzambe na likolo nde na otomboli loboko signe ya présence liboso ya banzambe eloko na oloba na yo soki nga nalia ata 1 euro na yo moko soki yo lia mbongo na biso ya vodacom te grace mbizi okoluka banganga okoluka banzambe kombo na nga manike kombo na nga manike il faut sikoyo baconséquence ebanda okoma bino mpo botika kombo na nga manike kende otuna signification ya kombo na nga natambolaka na insidi nalobaka kaka maloba soki nga naliaki eloko na yo. Yaya, oyo nyonso eya eya na perdre bana ndenge bana ya Israël bakufaka na Egypte ba premier ne. Soki nga naliaki eloko na yo te, yo il faut simba oyeba bokasi ya Nzambe. Oyo nga nakatela pongi. Oyeba Nzambe wana oyo nga nakatela pongi. Au punir yo sévèrement. Nzambe akolisanga na balabala. Grâce Mbiza au punir na rater yo te. Soki yo lia mbongo na biso. Nakenda na restaurant na Paris na somba biloko yo lia. Ya nanga sombela biloko lia. Yaya, prépare-toi à souffrir. Po souffrance wana moto akotela ozala te. Bato babima te. Omoni bato batiaka commentaire. Baoyokelo mawa. Na kanga data lelo. Appartement na biso bozomona oyo ezali appartement simple. Aire moko ekomaka pe deux chambres, salon, cuisine. Appartement na biso ezali na eza climatisé, eza na télévision, totiaka ventilateur au cas où courant erechite nde moto akoki kopelisa ventilateur. Toza na frigo. Appartement na biso eza propre makasi. Totia mwa garde-robe awa ke moto akoki kotia bilamba na ye. Eza vraiment na espace. Espace oyo bozomona oyo ekoki kokota kiti. Tokoki pe kotia mwa éponge awa, moto akoki kolala. Kiti ekoki kokota awa parce que ndeko moko ayaki awa alingaki kiti te, tobimisi kiti, ekotaka kiti na mesa. Appartement oyo eza appartement simple, akomaka deux chambres salon. Tokota totala deuxième chambre na ye. Deuxième yango oyo, soki olingi oloue yango appartement simple moko, soki olingi oloue yango appartement de deux chambres. Appartement na biso yango oyo, oyo eza deuxième chambre na ye yango oyo. Deuxième chambre oyo akomaka pe appartement chambre salon cuisine. Soki olingi ozwa yango pe na appartement ya pamba, olingi ozwa yango appartement chambre salon cuisine, ekomaka pe appartement. Ka eye eye na kati ya matonge maison de passage na biso maison de passage na biso yango oyo maison de passage na biso eza na ba climatiseur ezali climatise maison de passage na biso eza na matonge na irebu A37 maison de passage na biso toza na ba appartement oyo ezali ya deux chambres salon cuisine Tous les deux chambres wana eza na ba toilettes na kati. Maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette toilette na yo salle de bain na yo na kati chambre oyo ezali ya pamba oyo eza kaka na salle de bain okoyamba bapaya na yo na kati chambre oyo ezali chambre salon cuisine salon ezali ya monene comme okoki koyamba bapaya na yo na kati comme okoki koyamba bapaya na yo libanda mai na biso ebimaka kitoko Courant na biso toza na ba lune ebele toza na groupe na biso soki courant ekeyi totie essence na kati ya groupe ndaku na biso ezali securite eza na securite ya makasi maison de passage na biso na matonge toza kobengisa bino mwana nyonso tu ya poto benga numero oyo ozomona Appartement chambre salon cuisine. Bomoni kuna tozalaka na basani, toza na banzungu, toza na nyonso tout. Congélateur, réchaud. Cuisine ya biso yango oyo, appartement chambre salon cuisine. Cuisine ya biso yango oyo, cuisine eza na espace ya monene. Toza na congélateur, toza na frigo, toza na micro-ondes, toza na cafetière, toza na nyonso. Donc eloko nyonso ezalaka na kati ya cuisine eza awa. Oui, appartement, chambre, salon, cuisine. Appartement, chambre, salon, cuisine. Oui, appartement, appartement à louer. Na Matonge, Irebu A37. Oyo eza entrée ya monene. Oyo eza entrée na biso ya moke. Tozomata na chambre. Moko eza appartement, chambre, salon, cuisine. Entrée na biso yango oyo. Appartement oyo eza chambre, salon, cuisine. Na kati ya maison de passage na biso. Toza na restaurant, toza na bar. Na kati ya maison de passage na biso. Toza na boutique. Totekaka biloko nyonso, totekaka ba divers. Donc tozokende appartement, chambre, salon, cuisine oyo eza na balcon. Bomonaki entrée nango, aza na entrée na ye moko. Tokomi na balcon. Après entrée na ye ya salon yango oyo. Tokoti na salon. Il n'atteindra jamais Bidor TV, Bidor TV. Bidor TV, tout cela, bon, moi, rappel, Bidor TV, moi, rappel. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Donc Bidor voilà. TV, Bidor TV, Tolanda. Oh, qui chante, quoi. Bidor TV, Bidor TV, Zile. Tolanda. Soutenez chaîne Bidor TV. Yeah. Singando.